Pamba te bilanga bizali kuna. Alors soko tobandi kokabuana, ndenge nini wana? Mwana tata Simon Kimbangu azali moto na mobulu te. Esika baninga na ye bavandi, e kati na mokili mwa ye, meme na mokili mwa na moto mosusu. Yo Kimbanguiste okenda kotia mobulu na mokili mosusu, wana oza na yo Kimbanguiste te. Okuti ba bakonzi kuna, il faut otosa bango. Pamba te papa Simon Kimbangu amoni pasi na ntina ete alobaki mundele akokoma mutu muindu e muntu muindu akokoma mundele. Lelo batu yonso bazali na pouvoir bazali ba congolais na ba congolaise il faut to respecter bango. Kuna na Zaïre la meme chose, na Angola la meme chose. Biso tozali bato mobulu te. Kasi songi songi pona kolobaka makambo ya lokuta wana ezali mondimi te. Boyi koyinana eh ezali likambo mondimi te. Donc biso tozali bato na mobulu te. Nalingi kooka lisusu makambo ya ndenge wana te. Biso toyawa vraiment na likambo moko ya mabe te. Jamais. Nalobaka mutu yonso tu alandi ngai Il faut alanda matambe na ngai. Nazala na Angola na tia mobulu te. Nazala na Congo na tia mobulu te. Nazala na Zaïre na kotia mobulu te. Nazala na Zambie na kotia mobulu te. Ba kimbanguiste nyonso tout. Yango wana ekosepelisaki ngai soko nakeyi kuna ba mokili mosusu natuna ndenge nini conduite ya ba kimbanguiste. Ah! Tozui bango likambo te. Wana nakosepelaka mingi. Kasi songi songi koloba makambo pamba eh ezali mabe. Wana kokabola bato. Donc biso totambola ndenge bana papa Simon Kimbangu akoki kotambola. Sinon makambo wana masi masili. Lobi na pokwa ntango najungaki ezalaki na nga kilo. Namonaki mawa bato mingi bazalaki na mposa mpo ete topesana mbote ndenge bolingo na bino ezali, kasi tozwaki moyen te. Pamba te naza komona pasi na lokolo. Kasi soko natelemi pamba te papa alingi kaka natelama naloba na bino. Soko boye te nde nalali na mbeto. Kasi alingaki nde naya kolela na bino mpe eyokani na ye. Yango napesi nga nguya oyo naye kotelama na awa. Donc soko bolingo bozali te, tokopesa likambo na biso ndenge nini na Tata? Ndenge nini akoyokela ye? Akoyokela biso? Akoyokela biso soko tozali unis. Or que ndenge bana bazali koyemba kuna, ya solo ba mama ba tata totambola malamu, tozala bandimi ya solo. Misala mya kunzulu, misala mya kunzulu, misala mya kunzulu, kunzulu mosala mozali kuna. Nake kokundula lisusu kuna na Ngamboma, tozwi centre agricole mosusu kuna. Awa na Ngompia tozwi mpe centre agricole mosusu. Ah, kasi ba mama bobandi kolemba, ba tata bobandi kolemba. Ah, oyo wana soko bozala komonaka ba ndoto ebele wana, c'est-à-dire Satana ake kokundola oyoki joie. Soko totikili ye nzela, c'est fini. Vraiment botikela Satana nzela. Ba mama botikela Satana nzela. Soko botikili ye nzela akoseka bino. Bokenda kokoma kuna be mbuta badiengisa kuna pe atomboki. Ebe pamba te Satana kaka mokili wana po te bozonga nsima. Tokoki kotika mosala ya papa te. Ngai nakoleka, badiangisa koleka, ubie mama kwapele, ubie mama mpu, ubie papa nsombe, ubie papa ta samba, ubie papa ekema. Biso banso tokoleka. Kasi ye akotikala na ye. Kasi ndenge nini wana nde totikela Satana nzila, pamba te aye kotiela bino mwa nkaka na nzila, eh bien, eh mutu boye, mutu asali boye, eh mutu boye. Oh, wana ezali komekama. Tala nanu azali na elongi kopasuka. Soko totikeli ye nzila, eh bien, Satana akoloba, eh, otali, eh, nakaboli bango te. Kasi yo ozali tata Simon Kimbangu. Yo ozali koyemba, ozali tata Simon Kimbangu. Ngai nazali koloba, nazali tata Simon Kimbangu. Bobe azali tata Simon Kimbangu. Papa Ekema, eh, papa Simon Kimbangu. Papa Nsombi, ou bien papa Samba, ou bien Bankuka. Biso banso tozali awa, tozali ba tata Simon Kimbangu. Kasi alingi nini? Yemba makasi. Ok, reaction. Ok. Esika wana vraiment toyoka yango malamu. Tozala mutu moko ya ndenge mosusu. Botala te ndenge soki tozali biso misatu na papa Koloto na papa Mfuma Mbanza. Tozali kosakana lokola bana mike. Ebili mpe nalingaka nde mosala wana. Bino bokosakana na bandeko na bino te, obie na bato, bato. Kasi ngai esika yo navandi, ndenge tovandi na bamokula na bampaku na batata nsomi, kuswana lokola bana moke, or ke mpona kosekana. Tozali kotundana mpo te tozala uni, te kasi kokamwana. Donc Kimbanguiste akoki kozala na ethnie te, ah ye azali mokongo, ah wana azali ngangulu, ah wana azali mbenga, ah wana azali moluba, ah wana soki azali nani te. Mboshi azali te, ngangulu azali te, mokongo azali te. Biso banso tozali bana Papa Simon Kimbangu, tozali ba Kimbanguiste. Unite. Donc totambola na ndenge wana nde Nzambe Tata na Nkolo Yesu na Elimo Santu bakosepela. Ya solo, malamu nde tokamata mwinda yango esika nyonso tozali, malamu nde mwinda na biso epela. Yango na bato bakolingaka yo te. Kasi ozali kotala te esika bato nkaba bazali, soki oyo Kimbanguiste okomi wana, bango yonso babandi koseka yo. Ah, ye pia, ah, bango bana wana Kimbanguiste, ah, bantu yango pia, ah, bolole mpenza. Bakobenga biso babolole mpo na nini? Mpo na mibeko. E tokozonga mpe nsima te. Au contraire, soko balobi boye, biso mpe to, to, to monte grade. Ekokaki nde mokolo, mokolo na mokolo to monte grade. Balinga balinga te lingomba na bisi esi etamboli na mokili nani ayibaki? Bakotala bapaya oyo bakoyela bino. Bakoya na pai na bino te, bakoya na pai na biso. Yango wana malamu nde tosala, pamba te bato ebele bakoyela biso solo, bamama, batata, bato ebele. Ndenge esengo ezalaki na bambenga lobi na ngo. Ah!